tokumba moto lokola ba chauffeur nyonso. Lokola ba chauffeur musu ya keche bazo kumba wana bauta na moto. Formation yi basala. Tokumba moto ndenge batu nyonso bakumba. Kokota ville ndenge ozolo ba wana. Ville ezala ekoma ya Kanyama na gouverneur, e Kasongo na gouverneur. Ba pesa bango mbongo. Mbongo na tebito so kikenda wapi. Bakokanga moto na ville awa, okeko retrouver moto wana na chantier ya Kasongo. Sko moto wana ekeko lukani na chantier wana. Akoza aza na poste ya bakangele 10 moto soit 20 moto. Il faut monter un peu ça 200 000 mbongo wana ekenda wapi. Inspecteur provincial a lié na compte ma moto. Baliaka mingi parce que son côté ba gilet. Et ça gilet o ya mututel, gilet o ya mututel, o ya mututel. Ba pesa bango mbongo par semaine. C'est quoi intérêt na biso peuple ba mota mususu oyo izawa. Totombi mutuka wana te oyo balobeli na kingabwa wana te. Mutuka wana yende atuti azokota na kobir abeti kinyonta te. Yango mota wana bandi apena bambango makasi atutani na ye. Balingi batelemela mutuka wana po azande ko ya Olive. Yango nazotuna nani. Ndesi oyo nani vice gouverneur Jekoko oyo atelemela makambo moto. Donc abando kanela biso kala. Ndenge abando kanela biso kala akutaka biso na nzela na ye. Bakokaki kotia plaque ata $10 to sumba toza ebele. Pona casque. Depuis président alobaki non maladie ezali Covid-19 tilelo. Atikala kepe koleka na télévision pour alobaki maladie esilité. Casque eza lokola kashine. Okoki kolata kashine te olongola olatisa moto mususu, olatisa moto mususu. Okoki kolongola casque wana obando olatisa moto mususu na moment oyo président alobite ke non maladie esili na mboka. Biso tocha désordre te. Bato bacha na désordre bangona no bakonzi. Yo comment ça veut dire que opekisi moto ekota ville. Mais yo moko wana osali ba gilet tozana 3 sortes de gilet. Bato wana bato yo kanana bato wana bapesa bango bambongo. Bawo bapekisi moto ekota Gombe mais bato ya gilet bakota Gombe. Bato wana chaque dimanche ba financer bango bambongo. Mbongo wango ije fakenda ko contrôler te. Ezala ba gilet ba tshelo ya président, ezala ba gilet musu ba tshelo ya président te. Mais bango wana bakota ka ville. Babi ba rapena bango problème ezala te. Comment nano mo des arts 24 heures. Au bout de bato batelemi pembe wana lokola ba montar. So le grand moto ngwana ndeba Holanda yo. Bato wana baba civil. Mais so bakangena moto wana bazo sabaga ba bureau de. Libano so kutana ebo a civil. Mais so bapese ka moto de kendo ka moto akomi bureau de. Ese ndenge ezala. Mais bureau ka moto ezo ba ebi so fo. So komena mo des arts wileri ndenge moko kutana lwala bwana bato batelemi lokola ba montar. So l'équipe balandi mbango ba so kutu na accident. Oko ya mabe oko ya kitoko zoko etali bango te. Bango baza problème na moto. Mais pour retirer moto wana 200 000 yango to ba côté kenda raté. Bazo landela te. Et biso sko des autres na biso zo utawa. Oko ya ozo ya boyi na parking ko koti. Ba policier batindi ba président zo koleka. Ba policier botele ma bolongo la bambutiage. Moto so ya telembo il faut mon policier ya kanyi moto. Mais moto ke chawa kitiwa na kitisi abombe pe aki. Problème e ozalati. C'est biso bato moto na kini to ana valeur. Des autres biso zo tande nini. Okoma na policier ba tsheye policier zalawa ba do kate ba mituka bato ba leka ka bien. Ye kwa yebi ke biso bato moto to za mutu ya tshela biso kate. Po moto so ba kanga moto ba lobela azate. Oka bato bango bato moto ba lekisi. Batikyo bakangi balio mbongo bato ba bike buto moto aza faible kolia yembongo ya moni bazo landela biso to tia des autres ne balobi makambo ya casque to boite mais 3 casques bango moko na ba raisonner 3 casques to ko tiela 2 casques wapi place ya ko tia 2 casques yo motala moto ndenge za soko memi 2 clients ou soit bako lingisa ke to zatala ba casque moko ou soit 2 quand même cause normal mais 3 casques yo moko tia 2 casques wapi na place wana ba raisonner ba meka ko résoudre la situation wana makambo ko tumba mituka ezali eza yo moko oyebi ba chauffeur nde ba otambusa ba car na bango ba chauffeur ba omema mituka mabe selon les conditions ko kumbela mituka ezozala mabe ozomona chauffeur azokota moke yo moto koti azo tout on a ko nde yango wana moni aparta wana to komi ko tumba mituka po ete ya ba chauffeur bazotambusa mituka eza malamu ya ko tumba mituka ba
eza malamu mpo ke bachauffeur mpe bacontrôle ndenge ya kotambwisa mituka na bango. Biso bata moto donc ndenge balobaka biso tozosala desordre ya desordre te eza mpe tozosunga mpe bino mpo mosu mpe mutu mosu jamais mutuka ekokokotso ti na aveni na porte ya ndako na me moto soki ozwi moto boyokani na moto ya moto akei kotika yo ti place yo ozokende bon en fait tozosala ke tosungana bon kosomba plaque te eza ke bon en fait eza obligatoire fo kaka mutu asomba plaque mpona moto eza mpona bien na ye casque mpe eza mpona protection na ye toboyi te mais ndenge balobi ke bacasque mpona ti baclient boso lokutani na 3 personnes bamata na moto tous les 3 personnes opesa bango bacasque 3 ekoka ndenge tosomba bacasque na moto to bana okumbela bacasque yango wapi donc wana bameka mpe kochange batala nanu biso bachauffeur ça va osombi casque na yo olati ok pas de problème plaque na yo ezali pas de problème mais ti na baclient wana nde esimba te bon kota na kati ya ville gombe na bango bapekisa to kota na gombe na bango ok pas de problème ndenge siko ndenge wana namona ngo loka injustice bato misu bakotaka spo nini bango bakuma bamoto biso tokuma bavelo to ndeni elo na mitunaka ngwana eza na bagilet ok mais est ce que moto nyonso akota komela na gilet bango nyonso te ekoma lokola injustice nga se nakie sikoyo nakoti gome bakangi ngai me moto mosusu sans gilet akoti batiki ye sikoyo natuna neti jour moko nakotaka na mode ezara nakende otika motu nakoma kaka na mode ezara bakangi ngai vie nasayeni nogombe bakota te mais sikoyo bato bango yo na bango boza ndenge moko te vie kongo yango totambola boye ti bakanganga na futa mbongo soki ba 65 000 nde balibere ngai kotumba ya mituka batumba ya mituka pambapamba te soki natelemi boye naza na makoki ya kotumba mutuka ya moto te mutuka batomba mutuka ifale tobanda okula na sens moko yake mutuka emitia na place nango moto emitia na place na ye wana toyoka me mutuka akosedere moto neti aza moto te mutuka amuna moto neti aza mwana na bango te aza ndeko na ye te mituka nyonso na Kinshasa ekosidere moto moto abimi mpo aluka afutela ndako alesa libota na ye afutela bana classe ye moko alia mais mutuka akosidere moto te ntango otuti moto aza capable yake atelemeli yo omemi ye okei na ye hôpital mais otuti otiki ye na se wana nde omona peuple alinga boye te azwa kanda yake alanda yo akanga yo soki otelemi omemi moto otuti okei na ye hôpital wana basimba mutuka na yo te mboka ezalaka moto na motu amitia na place na ye me mboka ekomi policier akanga moto policier azwi mwana na ye atie na nzela akanga moto pese akanga moto chaque moto akanga moto sikoyo toyeba te ke policier nani aza policier nani aza mpona kokanga moto nani aza mpona kotika moto à l'aise balobi bato ya moto baza na désordre bazotia désordre na ville ya Kinshasa balobi moto ekota na ville te moto alobi wana eza général Kasongo na Ngobila yo oza mopanzi sango kende otuna général Kasongo société alambano wana ezalaka ya nani otuna mpe Ngobila bagile ya ACP oyo baza kotelema na Gombe nyonso wana eza ya nani bato bazoseme badésordre eza bango moko bakonzi ACP eza ya Ngobila bato ya moto basadere mpa na ye kuna ebele baversaka 15 000 francs ACP eza nanu nkombo nanu ya parti na ye Alliance des Congolais progressistes bagile wana ezali ya Gentini Ngobila ye moko baversaka 15 000 par semaine mpona kozwa gilet wana $50 mpona kozwa accès ya kokota Gombe bango monde bazotia mibeko ele contraire biso toza na désordre te général Kasongo nde aza na désordre ye moto a créé rancune entre bamotard na bamotard na bapolicier toyebaka unité ya la police ekangaka moto te policier akolamuka na ntongo na susi ete bazalaka susu te alati kitoko azwi saki atie na nsima
batelemi na baifasik, batelemi na bamonde des arts, batelemi partout na bamandela wana, musala na bango kaka kosala nini kokanga bamoto. Et puis ceux qui bakangi moto, chose grave. Imagine moto te versera 12 000, 15 000 francs. Mais ceux qui bakangi moto, ok, pas général wana, na uchi ko bimisa moto pas général kasongo sikoyo. Na pesi bango 110 000 francs. Eza ni jeton, ni récit, ni eloko moko te. Pendant plusieurs années. Ndenge eza wana basala kana makelemba ba moto. Nazo biso nde basala makelemba mito, basala makelemba ba moto. Bako bimisa ba moto oyo bakangi biso ba pesi yango ba policier. Alobi nde na pesi bino moto boye bokende bolukela ngai 5 bokangela ngai 10 moto. Ayebi ke soki bakangi 10 moto 100 000 azadi na 1 million. Sikoyo eloko mususu ba policier oyo bakangaka biso. Ba policier wana baza bandeko na biso ba congolais. Mais ceux qui akangi yo na moto, il faut mona façon azo traiter yo. Babosani que la personne humaine est fragile, elle est sacrée, elle est en même temps unique. Bakoye là au même 50 personnes. Oya kanga boy loketo, oya kanga boy. Et d'ailleurs pour na bango ceux qui na ville wana bazolando na jeep batuti combien de jeep à la police batuta bawewa bakufa. Jeep kaka ya la police. Na commerce pour preuve, jeep à la police et tout muto moto akoyi akofi et puis jeep ekei. Ceux qui battent moto bakomi na kanda contre ba policier. Eza pona général Kasongo na cop na ye ya kokanga moto parce que azo se retrouver mingi. Faut pas se valer la face. Ba mibeko bazui. Na yebi ke gouvernement na biso eza dirigé na pas moto FCC. Gentini Ngobi. Et Gentini Ngobi là au départ c'est un problématique. Mana kono ba ke Gentini Ngobi là azana amte. Azape na leçon akopesa biso te po yumbila nezaki muke akokaki nani ko salela ko diriger ngo malamu te. Mais Tshisekedi nde faut fongola miso na secteur oyo esengeli afongola miso. Comment tokomi kokendeka na ba mikolo ba élection nde il faut batiaka ba mibeko oyo ya kotia bato moto mal à l'aise parce que bango ba estimaka ke bato moto nyonso baza baluba baza ko soutenir président de la République. Yango wana bakomi ko kwese biso eza baja lelo te toyebi yango même l'époque à Kabila avant élection 2018 batiela biso na ba moto ezolanda biso eza ba biloko yaka souvent kaka ba année pré-élection ba année avant élection basalaka boye mpona kokwese biso tout ça pour tout ça nini to baye ko démoraliser mokonzi ya mboka boye batika biso to vivre librement. Moto nyonso te asiaka désordre na kati ya ville ya Kinshasa. Moto ememi ba responsable ememi na ba irresponsable. Moto na kati ya République démocratique du Congo esalaka mosala selo bango moko. Selo gouvernement congolais. Parce que bandeli moto esika nyonso moto ezo circuler ezalaka nango mal à l'aise devant gouvernement congolais. Il faut pas faire conseil nango kokanga muto moto kosenge ba manda ebele kobotele ba moto ngo moto depuis banda boma biso kana ba mituka wana na epoka kanyama soki bazo boma biso bato mutu kana kokende na ye mutu akolandele azate ta mutu moto mona ke azana tine tena kati ya République ye moko akomi ko mise en charge ya makambo bazo sala ye soki mutu ka bomiye ale bato moto pe balandi mutu kana bakomi osala désordre pona ni parce que l'état banda kolandela liwa ya moto te ta opération ya kanyama ye ekomi batire mutu moto abanda koboma biso pe ba police bazo tire biso ebemba mutu moto banda kolala na balabala boye mutu azokipe yango azate mutu moto omona ke azape congolais mais comment ni wana nga ou bien vie na nga ya mabe l'état alandelaka yango te nde mutu moto ayekomizwa en charge ya babiloko ya komi kosala sikoyo jeton oyo eza na kasha hotel de ville jeton oyo mutu atekaka jeton ye wana aza awa ye wana kuna jeton oyo eza ke ngobila lobi bato moto bazaka na parking te bosomba jeton par jour 500 francs à chaque mutu moto toza combien de personnes ya bato moto na kati ya ville ya Kinshasa bamongo bokosomela jeton tokotongela bino ba parking ya bato moto bozala na babisika moko bien organisé ti lelo totikala komona parking te ongo bila kokisi maloba na ye
casque bamoto moto ebandeli tanto banda kosomba moto babanda kopesa biso nani babeki na bacasque biloko wana gouvernement congolais asa azwa mbongo babeki na bacasque wana atie na poche bapesaka biso lisusu biloko wana te bon bapesaka biso lisusu biloko wana te balobi gouvernement asa azwi yango sikoyo ye gouvernement azwi bacasque na biso na babeki abandi koyebisa biso tosumba sikoyo casque wana tosumba epa bato batekela biso moto ou bien tosumba epa ye gouvernement désordre biso tozala désordre te puisque d'abord mpo na ngai kaka moko naka na ngai naza responsable naza tata bana 10 bazotanga oyo batanga baza 8 sikoyo moto nde mosala nazosala mpona kolisa libota na ngai wana nakota na nzela mpona nakosala mobulu mpona mobulu epa balobiki ete bato ya moto nde basala mobulu nanu namona mobulu wana te eloko nini ekolakisa biso ke ete biso bato ya moto nde etumbaka mituka moto nde etumbaka obi population nde etumbaka mais jekoko depuis akotaki ayeba bieke ete biso nde tosoutenir ye mpona azala place aza wana abosana te batika kotia biso monoko kaka banto ya moto lokola bamoni ke élection elingi esalama nde bayebaka ke biso toza bantu ya Félix nde babanda kotia biso mpona toyina Félix mais batika biso tokoyina chef de l'état te batika biso tofanda kimia soki makambo ya bajeton na makambo mosusu wana bazela mbulu oyo ekoya ntango élection ekosila nde tokosumba